HP Media. C'est pas marabout. Moutongo ce que talinanda kwa vanda kayomo kolobi. Je ne sais pas ce qui peut mis ce koufaka. Tango balaki sakale musu batwango oteli pa ya vanda kolobi me bosoto. Ndako yeba na te salo ezali o ezate chambre quoi. Tout le monde a ba frère na biso bazo témoigner. O bazalaki na ba misala wana. Mona moto penza kazake koti nzoto mokonzi akoti pe na mwa ndako ngo agumbami. Akuluka bozui akuluka pouvoir akuluka makambo belé bandeko bozonga na makolo ya tata s'il vous plaît. Lola eza précieux onyo swana bozomona ezaka bavanité ndeko kokufa na lisumu te. Topusa na pembeni na tata tango azopesa biso tango na 11 alobi ainsi respecte le commandement, les prescriptions et les règles que je te donne aujourd'hui, mets-les en pratique. Tata sengi biso ebele te alobi ka malobo tozoyoka na mokanda na nzambe alobi to respecte kaka yango asengi biso mingi te alobi kaka to respecte ba commandement mibeko na ye tata alobi to respecte ka mibeko. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Mbote mingi na bino nyonso bandeko na ngai kati na Yesu, ba frère nanga, ba sœur nanga, na pesi bino mbote mingi na pamboli bino na kombo na Yesu. Vraiment naza na esengo koya lisusu na chaîne na biso pona ko pesa message ou bien liloba oyo nzambe tata atienga na motema poto partager ensemble. Donc poto banda na lingi na bondela totika vraiment moment oyo na maboko ankolo que Saint-Esprit yemoko akamba biso. Nzambe tata to pamboli yo to kumisio biso nyonso bana na yo oyo toza kolanda liloba na yo. Totiki ete yo moko tata okamba biso, yo moko osunga biso, yo moko alpha pe omega oyo kobanda na biso na mateya pe kosuka na biso. Nzambe ngana bunga vraiment yo moko omata na bomoi nanga po ete o nyonso na koloba ezala ngai te mezala yo moko nkolo. Tikete liloba oyo vraiment etouche mitema ya bana yo po ete tobongwana po toyeba monene na yo nzambe tata pe bolingo yo ndenge yo lingeli biso tolongwa kati na kokangama na mokili oyo totika kokangama na biloko ekoleka na ngo ba vanité me toyeba kokangama na oyo ya likolo ya lola epa yo tokovanda seko na yo nkolo na pamboli yo nzambe zo esika nyonso na kombo na Yesu amen. Bandeko na ngai na ye ko partager bino liloba nkolo atiaki nga na motema lilobo to ko partager lelo bandeko na ngai vraiment ndenge na lobaki na pesaki bino vraiment mbote ngai sœur na bino Patricia vraiment na ye lisusu vraiment liboso na bino koyebisa bino o tata a pesaki ngai liloba elobi na biso boye na livre tokotanga mokanda na Galate chapitre 3 verset 28 à 29 mais mingi partage na biso ezali mingi na Deutéronome mais tokobanda nanu na Galate. Donc tozwi liloba na Nzambe tofungoli ba Bible na biso tofungola ba Bible na biso elongo po toyeba lilobelobi nini. Bon naza kotanga liloba na Nzambe, je lis au nom de Jésus. Il n'y a plus ni juif ni grec. Il n'y a plus ni esclave ni libre.
il n'y a plus ni homme ni femme, car vous êtes tous un en Jésus-Christ. 29 elobi na biso, et si vous êtes de Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham et les héritiers selon la promesse. Donc toyoki ndenge liloba nzambe elobi na biso, lelo yo tozali lisusu te o kuna aza juife, o kuna aza pakano, o kuna aza grec, o kuna aza ya telle dénomination, o kuna azali bwebwe. Donc nzambe tata lelo oyo na mokanda na ye Yesu azomonisa biso nyonso toza na Yesu. Ezala juif, ezala ngai oyo nazaki païen yo nanga ndeko tozali ba païen. Alobi lelo yo kati na Yesu tokomi biso nyonso un moko kati na Yesu. Quelle assurance kolo azwa lokumu. Et puis na 29 alobi na biso, si vous êtes en Christ, soki boza kati na Yesu, so bozali na Yesu, hein? Donc bozali postérité ya Abraham, bozali bana ya Abraham, bozali bana ya alliance. Boza ba héritier selon la promesse. Ba promesse on nzambe apesaki Abraham. Donc lelo obiso to kota na kati parce que tozali na Yesu. Ndeko nanga na lingi oyeba lisusu eloko tata aza koloba na yo lelo ozali ya ye. Donc ba promesse oyo tata apesaki na Abraham, na descendance Abraham, biso toza na kati par la foi. Il faut ndima, il faut croire que ba promesse wana pe epesameli yo. Donc sans plus tarder, tokozwa livre ya Deutéronome chapitre 7 verset 9 à 10. La parole de Dieu nous dit: Sache donc que c'est l'Éternel ton Dieu qui est Dieu. C'est Dieu fidèle, garde son alliance et sa bonté jusqu'à la 1000e génération envers ceux qui l'aiment et qui respectent ses commandements. Boyo kindenge tata lobi. Message okolo apesi to tiango ya na mitema. Kolo alobi ete, hein? To yeba. Awa lobaki, sache donc. Awa na tiango na pluriel biso nyonso. To yebete, nzambe tata. Yende azali nzambe. Tata na biso nzambe. Yende azali nzambe. Vraiment, message oyo nkolo apesaki ngai, eza message ezali pona basali oyo ou ba brebis, hein, ba brebis, ba pate ya nkolo oyo ou na basali na nzambe oyo basimbi bakisi, baluki ba nzambe ya bikeko ou ba nzambe ya bapaya to oyo bazangi assurance. Donc liloba oto bandi ko partager susu yango ezolobela biso na yango oyo nyonso bazangi assurance. Nzambe tata yende nzambe, kolo na biso yende nzambe. Tozana nzambe mosusu te. Oyo nyonso bozomona bazobengamaka banzambe mike wana baza banzambe te. Oya biso balobi, hein, c'est Dieu fidèle, garde son alliance et sa bonté jusqu'à la 1000. Tokoki kutu to compter ba génération te. Bolingwa nzambe. Alliance o nzambe asali apesi biso kat na Abraham. Donc ezali alliance moko éternelle. Oyo eza kati na Yesu esukaka te, ezalaka na suka te. Boni ndeko bozo kokendo luka ba alliance na batu, bozo kendo luka ba alliance na monguna wazo kosa na ebino, azo kosa bino, azo longola bino na présence en Nzambe. S'il vous plaît, bozonga na ndako ya tata, bozonga na bolingo ya tata po alliance na ye ezali ti na 1000e génération envers ceux qui l'aiment. Oyo akokangama na Nzambe, oyo akolinga Nzambe, yenda ko bénéficier na kati ya alliance oyo Nzambe asangisi biso na ye.
alobi lisusu oyo ko respecter ba commandement na ye, oyo ko respecter mibeko na ye. Tata Nzambe aza malamu. Tata Nzambe aza malamu. Asengi biso ebele te alobi ka to respecter liloba na ye. To respecter ka ba commandement na ye. Vous imaginez vraiment bolingo amonene Nzambe atie biso na alliance. Pourquoi le baka bango kutu bazwa ba juif ba pambwa ma ba juif le lonkolo alobi ya ni juif ni grec. Ndeko nanga zala na kondima, zala na foi ke ngape na zala kati alliance wana. Donc ngape na ko prospérer, ngape na kokina zala mutu, ngape pouza ya Nzambe ndeko soki ozo ti lelo zozwa te parce que nano yebi identité na yo te. Nano yebi alliance ozala ngo na Nzambe te. Po yebi nano valeur na yo ozala ngo epa Nzambe te. Yango lelo tata zo monisa yo lisubu lingo monene oye azana ngo epai na yo ou epai na ngai. Mais alobi na 10 ans, en revanche, il rend directement leur dû à ceux qui les détestent et il les fait périr. Nzambe tata akosara te. Alobi na ba oyo. Alléluia, alléluia. Ba oyo ba détestaka ye. Ako rendre bango compte na bango. Ako rendre bango, ako anéantir bango. Ozomona. Ako faire disparaître bango complètement na mokili. Mususu pe Nzambe abomi yo nanu te. Anéantir yo okomi vide. Pardon, yete po na misala na yo. Mais azo tikelo mwa tango. Po bongwama. Oza suna force spirituelle te po bimi. Yango moni Nzambe tata alobi awa, alobi ke il les fait périr. Ako boma. Ako faire disparaître na surface ya mabele oyo. Pe na lola okozala te. Tu vois? Mingi Nzambe azotikela bino tango, tata azopesa bino tango, mais bozo discerner karaté ke ntango yo batei bazoteya ba sakoli bazosakola, mais bozo comprendre kaka te ke Nzambe azolobela biso, Nzambe olobela bino. Bo mona ka boy pou bosili. Mes frères et sœurs, oh ba simbi biloko wana mabe bozonga. Sinon, vous allez arriver à votre terme là, Natawana, et puis, plus rien. Kolo azope sabino tango. Bo poussa na pembeni na ye. Bo se convertir. Bo changer. Bo se repentir. Sinon, ils allaient ouah. Moni. Il ne faut pas mourir dans des circonstances dramatiques, mon frère, ma soeur. Niwa bana Nzambe zaka ya kimia. Parce que Nzambe tango azo benga bato ba détester, baza bato bazo kendo luka ba Nzambe mosusu. Toza na Nzambe atondisa mina nguya pe bolingo apesi biso pe maya ofele. Comment tokotika epoto kendo luka banzambo balobaka te yo mona pe ke luka kisi epai ya nganga okepa marabu mutu ango soki otali na ndako avandaka yo moko lobi je sais pas soki pe miso ekufaka tango balakisaka le musu bato ango otali epai ya vanda kolobi me bosoto ndako eyeba na te salo ezali o ezate chambre quoi tomonaka ba frère na biso bazo témoigner o bazalaki na ba misala wana mona moto penza kazake koti nzoto mokonzi akoti pe na mwa ndako ngo agumbami akuluka bozwi akuluka pouvoir akuluka makambo ebele bandeko bozonga na makolo ya tata s'il vous plaît lola eza précieux nyonso wana bozomona ezaka bavanité ndeko kokufa na lisumu te topusa na pembeni
tata tango azopesa biso tango. Na 11 alobi, ainsi respecte le commandement, les prescriptions et les règles que je te donne aujourd'hui, mets-les en pratique. Tata sengi biso ebele te. Alobi ka malobo tozoyoka na mokanda na Nzambe. Alobi to respecte kaka yango. Asengi biso mingi te. Alobi kaka to respecte ba commandement mibeko na ye. Tata alobi to respecte ka mibeko. Ah Nzambe tata. Tata zo senga biso mingi te. To respecte ka mibeko. Alléluia. To respecte makomami na ye liloba Nzambe oyo apesi biso lelo. Totia yango na misala. Lui mele en pratique. Totia yango na misala bandeko na ngai. Tata sengi biso mingi te. Bandeko tozonga makolo tata biloko ya mokili ekoleka na yango. Biloko ya mokili ekoleka. Banda kubozwi bilamba nyonso ekoleka. To continuer na 12 ans, parole de Dieu lobi na biso. Si vous écoutiez ce règle, si vous le mettez si vous le respectez et le mettez en pratique, l'Éternel, ton Dieu, gardera envers toi l'alliance et la bonté qu'il a promise avec serment à tes ancêtres. Nzambe aza bolingo makasi. Aza bolingo makasi tata. Botala bolingo moneno Nzambe. Donc, liloba Nzambe lobi na biso que Nzambe tata asalaki comment je nakoloba ngo na lingala Nzambe tata sunganga molimo mosanto. Ndeko nanga yeba ke oza mwana ya alliance. Naza mwana ya alliance. Oyoki? Tozali bana ya alliance. Oyo Nzambe alapaki ndaye. Je crois c'est ça, serment. Tata alapela ngonda ya lobi oyo bana na ngai. Aloba yango. La bonté alobi que attends. Soki tokoyoka ba règle na ye. Soki to respecte yango, to tie yango na misala. Nzambe tata na biso gardera envers toi l'alliance et la bonté qu'il a promise avec serment. Tata lobi à garder envers toi mon frère, envers toi ma soeur, envers moi l'alliance oyo ya bolamu na ye. Alliance pe bolamu na ye oyo ye a prometaki na comment on dit serment na alapaki akataki alobaki ngai ba o bana na ngai o ya asalaki serment na bakoko na biso donc koko na biso Abraham. Liloba Nzambe zo continuer elobi na biso nini? Elobi na biso na 13 ans. Il t'aimera. Oh, alléluia. Nzambe tata. Te Nzamba za malamu ndeko zonga na makolo ya tata. Alobi na ba oyo bako batela mibeko. Ba o bako bomba mibeko. Ba oyo biso toko bomba mibeko. Toko yoka mibeko. Toko tia mibeko na misala. Nzambe ako garder envers biso l'alliance pe bolamu na ye oyo ya prometaki na bakoko na biso. Alors il t'aimera. Ndeko na ngai. Okoma ko milingisa, okoma ko forcer bolingo. Nzambe tata lobi il t'aimera. Salaka konkolo alobi. Oko forcer na bolingo te. Bolingo Nzambe leki nyonso. Pourquoi ndeko nanga ozo milingisa? Pourquoi?
omilingisaka. Tu n'es pas obligé ya forcer bolingo. L'amour véritable, c'est Dieu. C'est lui qui nous aime. Et puis nzambe tata na bolingo ne yende mutakotia batu o bakolinga yo. Ce que au monika ko forcera. Te nzamba lingyo mon frère ma soeur. Cela te suffit. Akope so batu bakolinga yo. Tata lobi hein. Ah nzamba za malamu bolingo tata eza bolingo solo. Ezali nzambe bolingo solo alobi hein. Il te bénira. Hey, alléluia. Kolo alobi akopambola yo ndeko nanga akopambola ngai. Ndeko nanga okeluka kisi pona nini? Mosai na nzambe tiki nzambe oyo yo tangaka na monoko. Foti na yo te po yebi ete. Abengaki yo nanu te oyaki mbangu. Oyaki na lo mbangu parce que monaki voisin azwaki parce que ah mon frère Paul a eu ministère. Ah mon frère Pierre a eu ministère. Ah mon frère Mathieu a eu ministère. Tikanga pena boaka parce que na moni kuna ezo futa, kuna ezo pesa, kuna pelisaka, kuna matisaka. Kune salaka boy pesaka mituka pesaka bandako ndeko nanga yango ozomono zo tatone yango ozomono ke simba po nini ozanano oza nzamba benga kite nzamba benga ki ovandaka na okombolaka na yo me yo landaki frère Pierre frère Paul yangwana ndeko nanga mususu pe alandaki sœur Antoinette alandaki sœur Pauline sœur Kingandi ye wana prophétesse na ki prophétesse komi ya kolobaka makambo moko batu so bazoyoka babi o tozana mokili nini ba prophétie bimela biso ngambo ezoyeba na te bandeko na nga boyoka biso mawa prophétie le mboka na biso nzamba za malamu apesaka le prophétie mais Matthieu 24 komi okokisama na mboka na biso nyonso wana boyebaka tata akotuna bino kolo alobi akopambola yo bozwi ya mokili oyo ndeko nange eza éphémère esilaka elekaka me oyo ya nzambe tata tokokontinue nango tina lola yawe yesu mobali ya motema na ngai kolo alobi lisusu alobi et te multipliera alléluia alobi comment multiplier akofulukisa yo okokoma nango ebele ya ebele mingi oyo baza kobanga nzambe toloba kaka te soki tomoni mwana nzambe akomi na mbongo toloba simbi kisi non eza na ba o nzambe azopambola po baobanga na bango nzambe oyo penza aza ya nzambe kobo komona motema ne kabaka motema ne pesaka ba orphelin motema ne pesaka ba veuve adefendaka ba malheureux ba indigent aza na kati ya nyonso na atala akutu bozwi na etele mususu kutu batu baoloba mais ye penza pambo mais tele ndenge azala kaka wana nde ya nzambe okolo pambola yo ndeko nanga oza ndenge wana pomoni kolo akopambola kolo alobi lisusu je bénirai tes enfants, les produits de ton sol, ton blé, ton vin, ton huile, les portées de ton gros et de ton petit bétail dans le pays qu'il a juré à tes ancêtres de te donner. Ndeko nanga, tala ba promesse malamu tata apesa biso. Abi akopambola bana na yo. Lelo okomi ko privé bana nzambe. Ozo bomba olobi na préparé à venir à bana nanga. Futur à bana nangai. Oh ndeko. Nzambe muta kopambola bana na yo na tango ya yebi. Kondima na yo eza wapi. Pesa bana nzambe. Tala ba orphelin. Bazolala na ba condition mabe na mabele. Ndeko nange saka opasite otabana yo bana ba matela oezo utapoto. Ebongo yo kuna olobi natala baona mosika nzambe alimbisa bino nzambe alimbisa biso to kipe ba orphelin kolo yoka biso mawa kolo pambola bana biso ndengo loba
Ah Seigneur, kolosunga biso. Tata lobi akopambola biso alobi dans le pays qu'il a juré à tes ancêtres de tes ngai ndeko na bino ndenge na oloba na nga boye nga pela nazaka na nga fier ya Nzambe tata na nga Yesu Mesia molimo mosanto kati na nga mboka o nga na vandi epa makolo na nge vandi epesi enyati na lobake oya koloba nga o étrangère naze étrangère na mokilo parce que to yaki bapaya to zonga bapaya mais na mboko nga na zana eza étrangère te eza mboka tata na nga mabele eza tata na nga tango tata saki likolo na se ndeni nazaki po lobake te tia koto ezala boyi nani tata azalaki ye moko asali mokili na ye asali mabele na ye siko yo ya kolobalanga mwana Nzambe mwana alliance mwana promesse oya kolobalanga na étranger mais comment ça ou bien oya kolobalanga oh non et pas ibino boza kuna boza ba étrangère koto bozali mais non Nzambe bengeli bana zwa soki tolobi ka tozwa ka ba juif bango moko bana Israël tala nde baza mokili mobimba ba panzala baza mokili mobimba ata bazo zonga mais baza nanu mokili mobimba. Bongo ngape biso penga na frère na sœur na dans le Seigneur toza pe mokili mobimba po mabela ngo Yesu akufelaki biso nyonso donc mabela tata na biso mabela ya Yesu donc de konange pa nyonso Nzamba tio na mboka nyonso zali zala heureux kuna zala heureux liloba Nzambe mutoloba totanga liloba na Nzambe kolo ko pambola biso na mabele na mboka nyonso pa itozali. Oh Seigneur merci lokumu ezonge pa ina yo to sosola tozwa pe abo sosoli ya solo to yeba Nzambe otozo sambela olia ko yebisaka biso bo telema bo kende bo telema bo sala boy kolo limbisa alléluia limbisa tata tu seras béni plus que tout le peuple ngana zakati na Yesu ndeko na zakati na Yesu tu seras béni plus que tout le peuple. Ba peuple bandimela bango Yesu te. Oyo zali ko na bango. Oyo zali ko na bango ndeko. Oza kopambwama. Alobi il n'y aura chez toi ni homme, ni femme stérile, ni bête stérile parmi les troupeaux. Kolo aloba stérilité et pas naïe ezate. Ezalité. Ndeko na ngai limbisanga meza kaka nde tozo partager liloba nayebi ke mingi na bamabala bazolela kobota bilo musu tala pele musu se pa yuta jeunesse na yo le kaka ndenge nini to tiaka nyonso kaka pa Yesu te eza bilo musu sezo senga ka ba repentance yo moko yebi jeunesse na yo le kisaka ndenge nini le musu Nzambe abombela kayo ka mibale oyo bwaka Nzambe abombela ki yo misato yo longola ndeko nanga siko ekoma yo pasi mususu pe tango atalaka bana baninga alobi bano ba respecte bano éducation mabe nga mukona ozwa bana nanga bana nanga baoza bien éduqué koleka bano Nzambe azoyoka yo. Et pourtant Nzambe tango zoba bon parce que Nzambe mutapesa maela ba parents ba éduquer bana mais yo zoba ngai bana nga na opesa bango éducation malo Nzambe o sepela te changer langage zo humilité lata eza pe na bandeko musu lelo ba otungisa na mabala pona robota le musu zape ndeko moko sekaka ka baninga na ba mabala na bango ko tia songi na sima mibali ya baninga ko kendo tiaka ba songi o bata maka osolola kana mobala mninga po tiaka ba songi moi sino boye oyebi ta eloko boye loba maki tu mets au courant tout ce que tu parles avec la femme allez soy moi ça pèse mon Congo tu racontes tout à son mari et puis ndakuna bango zo barde yo zana kimia yo po lela kaka te yo po bandolela ka pe yo po zangelo nde pe ya zangi kimia kuna yo po zangaka kimia bana donc omoni yango nyonso na tata zolinga amema biso na repentance mutu na mutaye ba place na ye mutu na mutaye ba okumisa Nzambe mutaye ba kupambola Nzambe na oya zo pesa biso yango ya bandeko toza mitema malamu biso pe otozwa bana to bondela pona bandeko na biso baoluka bana mususu pe asenga kyango te eye
Mais conseil na kopesa na frère nanga, na sœur nanga oyo bozoluka bana. Bozala heureux. Bolingo eleki nyonso. Eza na bandeko mingi pe ba témoigner moi 10 ans en mariage, 15 ans en mariage. Omaka mkomoko boye ka mukolo moko boye nzambo ya bolingo, nzambo ya malamu tata na biso o alobi na biso makambo nyonso totangi na Deutéronome chapitre 7. To bandaki na 9 titres zo kende kuna na 15. Tata wana mkomuso mwaka bolala kiboye kaka ngai na oka nzoto bien te ngai na oka tata pesi mwana ou bien pesi bana andeko totonisa na bolingo repentance soki oyebi osalaka yango basai na nzambe lelo bazoloba ngo bazemi akosopa kolwa limbisa bosenga bolimbisa repentance pa nzambe loba nzambe limbisanga tata nasopaki yango nasopaki autant limbisanga lela ndeko lela na yo na lie secret lela nzambe tata na yo tata kopesa yo bana po alobaki y aura ni homme ni femme stérile. Alobi na bête, tu t'imagines nzambe alobi na nyama, aboyi na nyama za stérile. Et puis nyama nyonso abotaka. Yango ndeko nzambe pambola yo vraiment lokola tokomi na avril onde toyoka lilobo yo année prochaine na mois oyo kaka o témoigner que nzambe tata apesi yo bana. Tozana no avril ke na mbule koya na sanza oyo o témoigner ba bienfait ya nzambe kolo apambola bino kolo alobi lisusu awa na 15 ans alobi l'Éternel éloignera de toi toute maladie. Gloire au Seigneur. Nzambe aza malamu bandeko na ngai mwa maladi oyo eningisi mokili na yeli bino message lisusu oyo ba o bazangaki assurance. Tata lobi, l'Éternel éloignera de toi toute maladie ndeko zala na kondima et pas yozo tungisa mana maladie zala na kondima ke tata lobaki na Deutéronome chapitre 7 verset 15 a éloigner de toi toute maladie kondima Yesu sur la croix de Golgotha il a tout accompli. La parole nous dit le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui et c'est par ce meurtrissure nous avons été guéri. Tosi tozwa guérison na Yesu Messie ankolo guérir yo au nom de Jésus-Christ. Zala na kondima, c'est par la foi. Père nous dit, il ne t'enverra aucune mauvaise... Pardon. L'Éternel éloignera de toi toute maladie. Il ne t'enverra aucune des mauvaises maladies d'Égypte que tu connais. Na Égypte monaki ba fléau banzoto kobeba ba makambo ebelo to mona lelo mais kolo alobi jamais abi akotinda te aucune des mauvaises maladies ndeko tozala na kondima na biso na tata na biso kondima na biso na tata alobi akolongola nkolo Yesu Mesia akokisa nyonso yende assurance na biso assurance maladie te oyo ezali oyo non Yesu asi akokisa nyonso yango wana na Deutéronome chapitre 10 verset 7 parole de Dieu lobi na biso en effet l'Éternel votre Dieu est le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, le Dieu grand, fort et redoutable. Il ne fait pas de favoritisme et n'accepte pas des pots de vin. Boyoki. Il fait droit à l'orphelin et à la veuve. Il aime l'étranger. Hey, yoka. Tata lobi, il aime l'étranger. Bon, yoko, le balanga, yo, étranger quelque part. Tata lobi, il aime l'étranger. Et lui donne
de la nourriture et des vêtements. Gloire au Seigneur. Ndeko na ngai, aux étrangères na mokilo parce que toyaki bapaya tokozonga. Mais pas nyonso epesa melio. Aux étrangers te. Tata lobi, il aime l'étranger. Il lui donne de la nourriture et des vêtements. Eza na batu mususu nzamba lingela biso to pambwa melesika to zali. Yo pepa yo zali kuna pambwa melesika yo zali. Ndeko na ngai. Mingi po ba ye poto ba moni comment bato poto ba vivaka ba zongi ba mboka ekomiote bolongwa kuna bo tete. C'est ça, c'est la jalousie pire et simple, c'est la jalousie. Kolo kelelo tango ekobeta kolo alinga kuta biso mitema na biso toza après alinga kuta biso mitema na biso ya kobongwama eza te ke yo po bozalaki na ngambu kuna ya Amazonie ya ngwana porte alo le kangameli bino kuna na Amazonie oyo bandimaka Yesu bazotambola na bosolo bakokota lola oyo bazali na Asie na Océanie na Europe na Afrique na Amérique oyo nyonso andima Yesu mokonzi mobateli na ye azolanda lobo to lobi o tata lobi to respecter ba commandement na ye to tiango en pratique mito tiango na misala oyo nyonso akosalela yango lola na ye eza kofungwama paske azotosa liloba na Nzambe. Yango kolo apambola biso abomba biso ndeko na ngai zala na assurance zala na assurance zala na assurance za na assurance. Moto aloba na yo tekete ozali boy non. Tanga Deutéronome. Nzambe tata alobi na biso ya ni juif ni grec. Alobi na biso to akati na Yesu toza postérité d'Abraham. Yangwana ndeko na ngai yeba ke oza mwana ya alliance. Oza mwana ya alliance. Ba promesse nzambe tata aloba. Ozanango ndimake ozanango komitika kateke ongai angana yaki nanga nanga otika batu mutek koyaki otika batu te soko olobaka bongo otika ka batu ne poto za na bénédiction et pas yozali oza na bénédiction na vie na yo yango na liloba o tata tiaki nga na motema na yaki lisusu penza na partager yango na bino bandako na bino epambwama na liloba na Nzambe ba famille na bino liloba na Nzambe quel que soit ba montagne ndeko nanga ko lâcher te kotika Nzambe te kotika Yesu te quel que soit ba difficulté kangama na Yesu vraiment kola bomba bino Nzambe tata na pamboli opoza malamu oza incomparable redoutable oza tata oyo nyonso loba okokisaka yango naza na kondima ke liloba oyo toucher motema ndeko na ngai nyonso mwasi mobali atie kondima ke aza mwana ya alliance ke ba promesse nyonso tata oyo pesa biso ekokisa meliye na kombo na Yesu Messia. Père éternel, que toute la gloire te revienne au nom de Jésus. Amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.